Bamama batata bandeko tokutani lisusu na kati ya parlement Matonge. Directement bokota tokopesa parole na président Wakumpala. Tobandi parlement ya Matonge topesi parole na président Wakumpala yende akopesa biso ndenge nini tokosala. Merci batata ba mama bandeko lelo toyokanaki lelo eza mokolo ya jeudi toyokanaki émission na biso ezaka sur thème na biso ezaka sur distraction na mboka donc yango wana toyi kolobela lelo toza mpe na baninga toza na bainvité na biso bazali bainvité d'honneur bayali bakolobela yango sur distraction oyo eza koleka na mboka voilà batata ba mama bandeko tout à l'heure. Ndenge président Wakumpala outi koloba to changer système ya émission na biso il faut to expliquer kabino comment to banda ko sala émission président a désigné chaque fois un modérateur oya ko banda ko diriger débat biso nyonso ce que vous avez na question opposée monopole ekozala lisusu na Cyprien Wechite ndenge ezalaka kaka yango président a représenté biso d'abord modérateur ya lelo aza nani? Ouais, modérateur na biso lelo toyambi ndeko na biso Nico Mokonzi aza star munene ayebani na mboka na biso nyusu bayebi Afrique mobu bayebi Nico Mokonzi aza nani donc yende modérateur toyambi lelo oyo au continuer na émission na biso lelo. Merci beaucoup ndenge boyoki Nico Mokonzi pesa mbote. Bonjour vraiment bandeko na biso na pesi mbote mingi na Léopoldville na mboko to bote na zone spe matondo mingi pa ya Nzambe ndenge président Kupala uti ko pesa biso maloba oyo to ezala maboko na biso to solo na maboko ya Nzambe mboka na biso to senga kaka pe bonzambe na kati à part koloba na ko sola bonzambe za na bomoko donc pour la maloba ekene bien et puis to za la moi partager na ba message à bien. Merci beaucoup et puis nani lisusu sere nano boye yo pe sere parce que una ozana muliri hein. Tozo bongisa ndenge bozo mona komona ki invité mosusu ake wapi joli ake wapi joli. Maintenant, sujet à l'élo ekozala nini? Distraction ou vous changer sujet? Ouais, tozana eloko nyo te bandaka le bandeli. Photo limbo la suka na ngopo batu musuba za na masengi nya koyoka ndenge nini ebandaki. Donc président bandaki déjà tu to imoli banda muke yango lelo to suka to kena na suka poso ko lobi ndambo e balela na suka te. So lobi ndambo comme le rali to sa eloko na basi mai. To kena na lichoti to kokoma na monano to sukisi donc lelo to zaka na sujet kaka ya distraction. Président? Ouais, distraction de zone belasi kaka lokola bandeko na biso balingi kozala na distraction mingi balingi koloba kozala na vérité te balingi kozala na bosolo te balingi kozala na lokuta mingi donc yango na isa penza malamu mingi penza te bakozwa likambu balobi likambu ndenge mususu yaka baloli ndenge mususu pona koluka polémique pona kobanda kofinga baninga koloba makambo eza ya solo te eza elengwa mite donc bosolo penza ezwa kozala te na milieu na biso ya biso ba congolais yango wana penza tozobeta sete makasi na likambo na biso ya distraction eza lokola mboka kuna lelo coalition ezosalama na mboka coalition oyo eza na mboka ezali coalition ya FCC na kashi parce que coalition ya FCC na kashi ndenge eza wana bango moko mutu bayebaki ndenge basalaki coalition na bango biso fe totalela bango na coalition na bango totala intérêt ya mboka totala nano intérêt ya mboka
ozomona malgré bakobendana na bango ya bacoalition na bango place basalaki yango bango mo bayebaki eloko nini basalaki bango fo babongisa coalition na bango soki bakokende na bango liboso soki mpe bakotelema kaka bango mais totala nanu intérêt ya mboka bapoliticien totala intérêt liboso primordial ya mboka liboso ole tozala na bamakambo ya benda simba oyo eza na ntina te peuple aza kosouffrir tala peuple wana ndenge aza kosouffrir mpe azosouffrir makasi bozala tala mawa bozala mpenza na peuple ya mawa ya na peuple wana peuple yango banda kosouffrir boye te bino boza kojuire na bamisusu kuna oyo bayibi mbongo oyo bamisusu kote boye oyo basali boye oyo eza bien te mais bato ebele bazoloba bato oyo bazoyiba mbongo eza bato oyo bauti awa na poto est-ce que yo koloba nini bato ya entourage ya papa Félix Mikanda ezobunga bazopibli yango na bareseau sociaux comment expliquer eloko wana yango tozokolobela kasi likambo tozolobela yango tozomona na bareseau sociaux chef nani président de la république nano kuta apesi discours te mais tomoni déjà basi batwite babiloko ya discours na ye eza normalité eza normalité il faut tobongisa baoyo baza na entourage ya président de la république balobi boza bana poto bozaki kolela bana poto bokomi na entourage ya président bozoko kosala eloko ya malonga te eza normalité tolobi te ke bozoko kosala eloko ya malonga te mpo toyebi te oyo bino bozomona mpe na kati kuna mais bomeka nano kobongisa mpe mpo bapeuple oyo baza libanda mpe bameka kosepela mpe mpo peuple ntango azosepela na oyo boza kosala ekosala mpe bato nyonso tu esene soki peuple aza kosepela te ekosala bato esengo te ekosala mawa mingi donc elikambo koinsiste nde yango wana oyo boza na entourage ya président bomeka nano koameliore mpe mosala surtout na presse parce que baza kolela kaka presse ti wapi bokobongisa te bobongisaka meme ata presse ya président de la république ekosala mpe biso bien yo olobi nini bana poto oyo baza kuna bazosala bien te d'après yo eza mpona nini omoni eza kaka mpona mwana poto te eza nde mosala na nsima ya mokonzi bato mosusu baza na kapasité te me bazingi bango kaka na ndenge ya boboto ta mosusu na ndenge ya koyekola me pa ya mokonzi bayekolaka te basalaka nde mosala basepesaka preuve te kendo na bandi koyekola awa fo kuta na mosala oyo oyebi ndo ya nango pime na mokonzi mokonzi alobaki nini mokonzi alobaki keno boya na misala tosangisa maboko totombola kongo. C'est ça le message du président de la République. Autant que l'obaki bongo c'est qu'il y a que bateau bakoya na misala na mayele to santo sala mboka. Mais obaye wana bazana bango pe mabete. Mais ndé ba capacité à niveau ba tcheli bango yango esala ba erreur na kacha ta loko la président de la République azana motuka na yi. Nga na sali na premier na salaki na deuxième république. Na sali armée, na sali pe manga mafana na garde de corps rapproché tout na sala yango. Mo konzi na kata voiture na ye bazoko filmer na ndenge ya sima. Si vous avez une voiture, qui peut filmer le président? Ça, c'est vraiment primaire. Et ça, ça passe. Mokonza Kiti, sans moto, il y a permis de kita. Dans l'embouteillage, mon amona qui wana roulage, ça, Mokonza Kiti, bazaki distrait, ma folie porte la deuxième tour en retard. Tout wana, et ça, kotika mokonzi na risque. Ce qui moto a koki moussalate, atika distraction permet na mokonzi. Atika ko distrait chef. Chef a ba idée na ye. Mais zinga pe ya mokonzi bato bazana boanya te bazana miso mai bazana miso kala te neti ngana yekoli ke mokonzi soka linge donc soki passe sur mokonzi yo fo bela liboso na ye ndenga na yekoli soki mokonzi alinga zo problème yo fo ozo problème mo wana yaza la libre ndenga na tangi mais natali ke non na sécurité président moko na moko bazo bunda na ndenga na bango mais nzinga mokonzi belé pe bayebi na bango eloko te. Ça c'est la vérité. Chef a outai pa na biso awa atali kuruto ya biso atali président de la république ya mboka mais basala te que non na ndenge ya komesala na yebiye pona boye non nous on parle de sécurité du président de la république tout wana eza diction eloko nini omoni ke zo marché te na sécurité na ye par exemple eloko ya liboso ezali honneur ya président eloko ami balé ezali accueillant ndenge nini programme ya président zalaka accueil eza mobulu ya misato ezali ba rapprocher à président bato tambo na président na nyamu o abengi neti désordre ça veut dire soki moko ayebi mitano ba yebite siko mitano wana moko na ulakisa bango ba mutu makasi donc fallait ba apprendre bango eloko abengi d'abord filature écouter repérage rapprocher
garde de corps kozala pena pembe na mokonzi babiloko na fo kotanga yango biso totangi yango na baisrael totanga yango eza babiloko eza normal donc soko oyebeli eloko te bapesa batika mokonzi kopesa kilo mokonzi abimi bato mosusu baza na nsima na ye liboso na ye moto aza te eza incroyable makambo ezali ebele mokonzi ye mokonzi omona te ou bien Mokonzi, le président fondateur n'est pas un magicien. Et le bas ancien président de Kala. Seul, il ne peut rien. Avec l'appui de tout son peuple, il peut tout faire. Ça veut dire Mobutu Aloba Yango. Donc, Mokonzi, Azana Miso, Jomite, Yakulandela. Mokonzi a charge, cahier de charge belé, où il y a Italie, Makamuna, Yena Mboka. Bino Moussana, Bino Nini. So mokonzi abimi moke na nini botemi bosali contre attaque na liboso na ye c'est ça la filature so mokonzi abimi boye contre calé mokonzi bloko nzoto wana tozomona mokonzi atikali trop polele bazongisa nanu eloko etali nanu renseignement ya chef de l'état bazongisa bato ya service ya rapproché ya chef de l'état epesa bwanya mokonzi azala kimia mpo soki tosangisi bongo te eloko mwa malongo ezosalama te. Tomoni parlementaire moko aye président représenter na nos parlementaires. Toye na parlementaire biso za wana Mashikunde azali wana yepa koloba sur distraction eza otambe na olobela pe o ya moneli. To pesa na nos paroles apesa mbote Bon mbote na bana Congo mobimba mbote na diaspora congolais oza dipai ne pai nabo kotanga bamboka po diaspora eza tellement immense eza munene na Afrique, Asie, Amérique. Donc ngai wabino manchikito manchikundi. Donc voilà quoi. OK, président, oyonde ozana débat. Bon, problème toujours kaka likambo kaka ya toujours le belaka ka to betelaka c'était pas na distraction mingi. Ozomona surtout ba journaliste bosala musala o esengeli journaliste asala journaliste sala musala journaliste akomi ko journaliste akomi komona ba journaliste ba constitutionnel journaliste akomi ko sala ba débat sur constitution ya mboka ezana quand même normalité constitution epesa mina mutoni surtout te constitution epesa mina mutoni surtout te constitution ezana bakolo na yango baza batangela yango classe ba professeur bazali oyo bazali pena na bwana ya kolakisa peuple ba kolakisa musala ya constitution ya kolobela constitution plutôt ozomona zi constitution za pe na mutoni surtout te moto parce que naza universitaire parce que naza boye non wana za ba distraction ezata na sens moko te ozomona mutoni surtout comme constitutionnel na mboka auti soki wapi mona kaka yepe ba débat na nini to komi na niveau wana. Bon, nous sommes désordre. Désordre. Donc, mboka ordre penda ezoye banate. Donc, il y a un des penda mboka il fait un ordre. Peuple nous surtout azala na boanya ayeba eloko ni na puis koloba liboso ya bato. Okoba koloba kaka ba peso kaka micro, okeyi kaka bokoloba n'importe quoi, ko ba mona yo kaka olobaka te. Il faut yeba eloko ni olingi koloba, surtout c'est le président de la République. Président azali numéro 1 ya mboka azali mutu ya yambo na mboka après Nzambe eza président de la République aza mutu akosakana na yete tala net exemple na omona tomoni batu ya FCC basali marche pona nini pona likamu na bango ya coalition tomoni cordon na bango azolo bawo tosali marche na biso oza pona coalition na biso tozoyeba te basali siko pona coalition na bango coalition salini. Donc il faut que la coalition wana soki bo kende liboso kaka bino soki bo mais botala nanu na intérêt ya peuple bo sala la marche parce que pour la coalition na bino te botala nanu intérêt ya peuple za ko souffrir bozana na peuple wana te peuple za na maïté peuple za na courant te bosala to bo bongo pona peuple pe a jouir na biloko ye bozolo ba minéré o za na mboka wana. Et vous allez kaka pona bato moko clique ya bato moko boye kaka bango tiwa botala na pe intérêt ya peuple wana et osala pe biso natiki baloba na ngai parce que samedi tozala ki na parlementaire ya ki na idée na ye ya tobo ya makambo ya ba tribalisme soki balobi boye lelo tokozwa article ya liboso tomoni ye kuna aye na note akoya
Bon, question mosusu. Mausolée à président Kasavubu, héros national. Baké kuna. Na drapeau ya Congo bati, c'est tout à fait normal. Drapeau ya IDPS. Na bati photo ya président. Likambo wana bomoni yango ndenge nini? Oui, eza nango normal. Président azaki ne président kala. Mais baye ko tchango na mbula nini? Banda kufa. C'est ça, eza distraction. Omoni gouvernement wana ekomi na lokoso moko bo benga nango ekomi très vraiment niveau. Soki bembezali ou bien muta kufi, po ba bimisa mbongo balandi tale bembe mo ba to landango awa na Gentini gouverneur alandi anga zongo sa ponini eza jana mbongo moko bima wana po ba kunde bema na honneur et bema ko lungwa semaine ozo ki sasa donc ba commencer la biloko moko boye pona ko tirer mbongo faut ko sala président ka sa faut ko fana neni na drapeau nini yaki na drapeau nini drapeau Congo l'époque Congo ya kala Zaire yé Congo esouye tu ko drapeau boye tene lo distraction ba to distraire biso pona nini ba no ko tirer ba souche et ba mbongo po ba na ko vivre et le côté le ezanga na tina au salango tout le monde connaît que le président Kasavubu président soit kala président soit kala bon ce que lelo yo e boti di kambuke no comme neti ba ko sala monzolé ba tie drapeau et ko sala biso et ko sala biso nini on n'a pas besoin de ça. On a besoin pour mailler tout le lobby de Marangote. Pour rappeler ça la marche comme un modèle. Na Congo courir comme modèle. Déjà modèle moko boki etikal na ngonde ngwana. Mais o etikal na biso ezande bano bazoko ya. Classe da bango. Boanya na biso Congo ya lobby. C'est au kende. Bato à 25 ans lelo bazoya pour ba koma na âge na biso. Biso to na vers la mort. Baleki wana so bazo nzela te. To expliquer ba moni. Après 5 ans, 60 ans, on va expliquer que makambo sur le monaki. Attends, moi, on a 10 ans, on a sur le monaki, tout le monde a passé, est ça normal? Non. Trop bâtard la banane que tout le monde a dit, donc, Congo n'est pas wana qu'on distraire battre les qui trop. Vous comprenez? Je dois qu'il vers la mort. Ma petit basoya vers Bissou. Je dois expliquer on y. Non, on doit remplacer. Yo lobini ni pona makambo yo ya mausolée ya premier président de la République. Bati pe photo, ya président Félix Tshisekedi Tshilombo. On a quoi? Hein? Ce sont les hommes qui ont donc photo à président de la République et ça la bonne. Moi, il y a une distraction. C'est une distraction totale. Donc, on continue quand on a bilo au moro ya, où les abilo au moro et qu'on sa valeur na Congo. Donc, il y a un moment que mutu na biso ba congolais, ils ont robeba. Boania na biso ba congolais, ils ont les sous-soutis. Donc, c'est ça quoi. Comment vous avez la mausolée? Il y a ancien président, Bozu président actuel, il y a président actuel, il y a Koufate Bogoté Longnay. Donc, il y a Koufa. Donc, on est comme excusez, on est comme il va bien on a terminé. Et comme le rôle qui s'encara quoi, Bolinga, Bo Kozochéri, ou bien en Kozochéri, flatterie. Et comme le rôle la flatterie. Est-ce que dans le monde de l'autre, on a une flatterie. On a le barara, moi, tu as une époque à Mobutu. Tu as une époque qui a Kabila, le père. Moi, le coup là, tu as un zéro par rapport à la vision. Parce que l'acte qui est au sala, il y a un terme à Roloba, et mon anake, ce type, il a la volonté. Donc, il faut retirer ma boque pour que les lobes aux la Makambuya, FCC, cash. Sauf dans la poto. Tout le monde a vendu dans Belgique, tu as parti de la MR, tu as CDH, tu as VLD, tu as CDNV, tu as SPA. Tu as un projet de société. Mais on a surtout un projet de société. Nous avons surtout un intérêt à la population. Et ça a été qui va l'intérêt. Il y a parti de Songolo, il y a IDPS, il y a INC, il y a MNC, il y a SID. Mais il y a intérêt à la population. Mais le long au cas, nous avons un projet à la société, mais parti Moro Boye, ils ont bloqué la progression ou évolution. Il y a projet. Donc on a au cas moyen. Il y a un moment où on a une distraction.
Yo président wa kumpala photo ya président na mausolée. Bon, président photo ya président na mausolée, bon nga nazomona yango mpenza eza mpenza na importance moko te parce que président akufa déjà oyo akufa déjà premier président akufa déjà depuis quand so baosala mausolée na ye batika photo na ye moko bakotia photo ya président te président ndenge président Félix aza na ntina ya koflate ye te aza na ntina makambo ya flaterie wana te bajalelo aza nango na ntina te susi na ye ezali ya keno abongisa mboka ezaki ya kokufa akuti mboka na libulu susi na eza ya kobongisa mboka aza na susi ya babetele bajalelo koflate ye wana te aza ne na posa ya biloko wana te par après lelo bakopesa bino mbongo boke boyibi après lelo bakokanga yo batio na boloko o tozomona bokomosala bapancarte ya o non dictateur tozomona dictateur aza dictateur te bino mutu bozolinga bomema makambo na ndenge ya mabe peuple congolais bongisa makambo bino badirigant botika makambo ya flatterie wana eza malamu te mboka oyo tovandi na poto awa tomonaka biloko wana te bazoflatte o premier ministre o roi te musala eza musala tozonga na musala mutu nyonso to abénéficie na musala na ye makambo baflateri wana mpona bambongo ebimaka après ntango ebima ndenge mbongo ebimi mozole mozole esalamaki te nde tokomomona bamisusu baokadre bazosutuka baza na baprison après babanda loba ono bakangi biso na prison injustement non boyibi mbongo fo bakanga yo boyibi mbongo fo bakanga yo soki oyibi mbongo baokanga yo donc président aza na bablage wana kutu te bobosala aza mutu moko aye na badroitire na ye aza na makambo te ke o flatterie banini bolongola bafoto na ye wana o te flotte tobotia flotte non wana ezali bamakambo ezalaki na république euti koleka sikoyo te sikoyo totala susi ya peuple aza kosouffrir tozomona na bandale bafille bajeune fille bazokende kotoka mai na babido oyo totikala komona te même ata na deuxième république anga bazaloba mabuta aboma mboka non tolanda vision ya président de la république président aye na bongisa mboka aza na volonté ebele ya kobongisa mboka soki na comprendre parlement voté ya président balongola yango bongo te oui faut balongola yango esa eloko te waya ba distraction pourquoi batie photo wana est-ce que ya kufi yo lobi nini photo etikala ou bien balongo kasi photo fe ko sona tshiri na ndako na yo papa wechi na ndako na yo tomonaka photo no mo ukanga liboso porte wana kasi fe ko ndako na yo fo dans sona simane cimetière photo ya facha vivant yo mo fo lo yo mo lobi na ni donc mutu azana simana yo na kufa na ye sikoyo ndenge za boye bote photo na ye liboso ya ebembe kasi mutu na ndako na ye donc ya za enterré o cha photo nini siko papa kazavu bango papa nani yango azaka na photo te po ndenge za bonga na bakutu na mbongo wana mie ba clôturer le pont pour na voisin na ye na mbonga funa na makoko azana ndako ya deux chambres salon président kala na kombo nzambe so botete mbokei bokiti na rezamba le pont ne bana ko wana azana deux chambres salon à l'époque ba bongta ta clôture pamba po ya zamba ya bina matiti pena mobimba sans contre kandala ba za mbongo na ta clôture ya papa kazavu so ba dati mausolée bongo sika la yela ki pena vivant ba ki tala kunati na etala na makoko juste maka na monga fula na entrée abandi wana tina kwe bota lupango na deux chambres salon ils ont la zamba ebele sans clôture donc voilà batika au distraire bato tout au senga bino et loroté mbongo za ngo ya binoti mboka pesa ya binoti soko muta koki na yete alongwe akeko sala makambo ya za ngo vie avant wana to za na bino pe awa boka na bino loroté to vanda na bino normal soko komi na bokonzi osali matama ils ont la sensé donc ndenge za bobotika président soit idée na ye akenda ngona bateau batana boanya ba me ko encadrer ye bolongola ba individu ba distrait ba distrait bateau na premier président donc mboka ndenge za on okenda ngo un peu bien mais na domaine que non ba nungu ya ta bêtise l'équipe trop pemeni on n'a pas le temps oh tozala na problème ya tige ce qui est changé bon bien yo lobby décision ezwami yon des présidents pour toke les décisions il faut balongola photo ya président Félix Ezana tina kozala président liboso ya président. OK, maintenant si j'ai mosusu Kamere tout le monde qui a wa ba chrétien ba sala qui marche 15 millions Kamere na prison bazo kende kotala ye soki lelo kuna akufi na poison bakoloba nani mais papa wechi faut solo makamususu lokola bateau yo quand même
na ndambo mayelo to ina ki sasa ya mukie wana na buzo ba to na poto to sanction comme taille komoko po to solo ba wana prison eza muta kufa te est-ce que la prison akabla prison bon papa mo asala 21 na zakuna ko sene makambo ke non ya aboma le musée asala 21 na kufa te donc kamera ka ba bomena prison poison asala unani vite la zanda non sauf bato oyo bakyo bazo kende kotala ye kuna oui hein lelo tomoni 5 tomoni bato ya FCC a supposé que aye ko daye bakoloba nani bakoloba lisusu faci te non papa wechi to sola lokola bato basala moi boania eza impossible boloko bato atala bato lelo te banda boloko esalama suka nango nde kotala moto ata wa visite ezalaka nango donc ndenge alingi batayelaka bongo ezaka compte na ye po ye alalaka na prison président de république alalaka na présidence eza différent ekokota na moto président ndenge nini emomo eza nango eza na sens moko te donc ndenge eza wana azala bapaya na ye azobenga batala ye eza bien mais suka nango azaka na kata boloko c'est fini yo lobi nini bavisite oyo ndenge meseniko alobi wana bako kopekisa mutu bakende kotala na prison te po bato baza na prison kuna bato bakende kotala bango te est ce que babomaka bango batiaka bango na prison eza place ya sécurité makasi bakende boma mutu na prison ndenge nini Edi Kapena aza kuna na prison akufi te asali bambula soki 19 à 20 ans yango azokende mponi nakufi te na poison bon sikoyo bakende tala mais kaka bato bazokende kotala ye wana nde problème tozokokamba bango nde bazali banguna na ye moko ayebi place azali wana bao baza oya kotala aza nani nana ye moko prisonnier mutu ayebi oyo aza kotala aza nani nani po lere azaki libanda azwa komona ndenge bazali koloba bao aza kotala nde baoyo tozokomona basala bamarche sur contre ye 15 millions ebungi 15 millions ebungi siko bango bazaolela 15 millions ebungi bakanga ye lelo bakangi ye bango nde bakomoki basukende kotala na prison distraction yango wana toza koloba distraction yango wana kaka basalaki oyo basalaki marche wana tozokomona ke baki kotala ye tozoyi basusu mboka wana tokende wapi te président Félix aza na ntina moko te soki moto akufi liwa eza ya moto nyonso tu papa likambo oyo ya kamere omoni yango nde nini bato oyo balobaki bakanga ye bakangi ye bakomi kokende kotala ye balobi mpo na nini batie na prison il ne fallait pas bon eza kaka nde bandeko na biso bauti oloba awa moto so akoti na prison akenda kotala ye kaka mais sikoyo na mboka na biso sikoyo na mboka na biso on se pose toujours des questions donc likambo nyonso tout eyalaka na face A face B mpe ezalaka comprends papa wechi donc prison mutu nyonso tout soki aza na prison oza na droit ya kokende kotala ye camarade famille okende kotala ye même homme politique mais question eza normalement kuti ekozala question moko boye ekosala ku polémique te parce que eza nango normal mais tellement na mboka na biso eloko na uto olobaka na ebandeleke face A ezalaka na face B yango nde bato baza kose pose nango bakestion pourquoi bakomi kokende kotala ye sikoyo na esika wana towana réponse te merci beaucoup président si je mosusu tozokende vite hein, parce que tolobaki lelo yo nde bokodirige débat na modérateur aza wana modérateur yo nde modérateur toleki na sujet nini oui toza sikoyo na sujet oyo tosengaka kende toutaki na sujet ya ko normalement ya ko distraire na bato distraction eleki tro na Congo et puis c'est que oyo tosala wana bango bazokanzaka tokomona bango te biso tokomona bango ozo comprendre kosalela wana bazosala ngo te basalela mboka wana bazolinga bameka kokule kaka régime oyo ekende na zéro tosala eloko te ozo comprendre mais ndenge eza boye omoni papa wechi omoni moto abomaka koyi aza komone porte pique nyama moko bana basende ebele so akangami boye koyamonaka eloko neti eloko moko ya posa ya moke po akotaka na mongongo avant lia biloko bien mais ntango akotaka na monoko na ye afungwamaka bansende bimene elongi donc tosukisaka koyera ye wana donc kosala biloko te kende tozomona yo te oyo to bosala wana kongo nazomona yo atanga naza te oyo alandi oyo donc tozomona bino ozo comprendre so okoki te mpo na Congo tika kodistraire Congo longwa senga démission mboka nde senga démission sedi tata mo azana ya mokolo azosuba na bilamba masala kaka tata mo azana na matama boye mamnini bavana na kiti boye kiti mo akwiri bo asala kaka pona ni bolongwa bo senga démission te bo lembi déjà changer le Congo tobi na troisième drapeau bozaka wana
non bozo distraire bato donc distraction oyo ata boboyi kolongwa na makasi ekosala makaka même na kombo ya nzambe. Septembre baekolo ezali toza na enseignement gratuit biso mpe bana poto toza na distraction te tozo préparer même rentrée ya bana te. Olobi nini papa mpo na rentrée scolaire? Mais toloba nini VOH Congo na biso bato na misala te o baloba article 15 donc misala eza te siko bana ntiki bakozonga ndenge position ezoyebana te. Mais bino bozoloba boye maintenant na kini jour ya déconfinement bato babimaki bake komela masanga l'heure ya kofuta minerval mbongo eza te président. Kasi yango nini toza koloba te sikoyo ole batia nano mayele na bango na rentrée scolaire mpona ya bana kotanga ya bana parce que éducation yango nde etombolaka nation. Éducation nde eza base monene ya nation. Éducation sikoyo ole batala makambo ya éducation ke bana kala mingi te bazozonga classe mpona biso toza na poto awa tobanda mpe ntango soki ose préparer ata kuna ndenge bafutaka bango te tobandotindela bango tobandotindela bango ata mwa quelque chose mpona banani bafacture ya bana ya classe bango bakoyi na bango na distraction balingi masanga kofingana oyo asali boye oyo asali boye eza ta na sens moko te. La fois passée tolobaki bato oyo bakoya na distraction tokolukela bango bakombo na Nico yo zi kombo ya économie. Non ngai naza moto oyo keno mpona kopesa moto kombo distraction wana ezali nde pasi mingi mpona Congo nde tokota na distraction ekoma na tous les couches donc soki moto azodistraire bato faut kobenga ye moto anyamunyamu selon ngai nyamunyamu moto ayokaka te aza mangongi aza indiscipliné atosaka te aza maboko bilai ezali ya biso bangala. Moi je suis lingala, moi je suis ngala, moi je suis ngala moi donc nyamunyamu elati désordre moto wana aza nyamunyamu. Oui azali nyamunyamu oyo azokumba biso na distraction aza nyamunyamu. Moto oyo azokumba biso na distraction aza nyamunyamu. Ngai na Swahili tobengaka ye rukukuye. Moto azomema distraction azomema désordre azali rukukuye. Rukukuye azali mutu mabe. Aza mutu mabe aza mutu malamu te ya bongisaka te ya yaka kaka kobebisa kaka nyamu aza mutu ya nyamunyamu aza mutu ya nyamunyamu aza rukukuye aza mutu ya désordre mobebisi abongisaka te ye aza epanza makita abongisaka kaka te mosala ndenge kaka kobebisa baninga bakende liboso te. Sosa mambo na Kikongo. Sosa mambo na Kikongo. Sosa mambo na Kikongo. Donc article ya lelo batika toyebi bango basosa mambo toyebi bino bolinga basosa mambo bolingi mboka ekende liboso te bolingi mboka ezalaka na kobele ezalaka na poubele bolingi mboka ekende liboso te songi makambo nyonso ya mabe calomnie makambo nyonso ya mabe eza na toyebi bino boza na batelevizio toyebi bino mais botika yango. Parce que la fois passée tolobaki mutu ya désordre tokobenga ye rwandais wana toboyi incitation à la haine tokobenga ye rukukuye. Mais okobenga mutu rwandais ndenge nini rwandais azali peuple lokola yo a peuple lokola nga rwandais kutu biso tokoli na bango banda bomona tokoli mikolo baza na problème te ba rwandais monaka wana ils ont pas de problème avec nous politique na biso nde makambo bakonzi nde mutu yetya bapotanage soki na Congo tokendaki na kofelo midi na Rwanda tokomi na ngambo ya nini ya frontière tokuti bakongolais basala kopo baoteka basigarette na mboka bato mosusu basimbaka bango te donc rwandais aza na ye rien à voir. Peuple rwandais c'est des frères otobandi bomwana ti lelo na bapere na biso bana barwandais bazali banini donc makambo yali makambo politique eza makambo barwandais te donc tokosindome mutu teke no mutu asali mabe aza rwandais non aza mutu nyamunyamu désordre aza rukukuye. Voilà donc dès la boye obo sala wana na Chiluba président wakumpala na Chiluba équivalent ya rukukuye na Chiluba azali mutu mubi donc
batu oyo baza na pembeni ya président bazo sala sécurité bien te aza barukuku ye nyonso wana il faut tolobi te que bato baza pembeni ya président bazo sala sécurité non ba oyo bazo bebisa topesi kaka bazo bebisa te attention non nalobi ba oyo bazo bebisa par exemple soki discours ya président ebimi nano te ye abimisi wana nde rukuku ye mutu ya nyamu wana efo bakanga ye asala boloko aza mutu mabe aza rukuku ye wana oza na raison bozo distraire chef de l'état bozo déstabiliser ye bozo distraire ye donc eza eloko moko boya distraction donc oyo eyaka mpona présidence te oyo na Congo soko capacité ya mosala bapesi yo même awa na poto non poto kutu te tona na poto te tozolaka na Congo tolela boye mpo na Congo awa mbala emonana na so na tiemo nazwi mbala nazwi lipa na Congo na mboka na nga donc soki oyebi ke capacité ya mosala bapesi yo ekoki yo te senga démission tika baventure tikosaka na Congo ya ndako na yo te Congo ya zamba te Congo ya mboka esalamaki kalava bafoto donc itika mosala soki te patron nakoki te eboluki nanga mosusu donc tika oza distrait obundanaka neti oyekola na kati ya pouvoir ozo comprendre po lelo yo ntango akala papa wechi tata moko te ya professeur tata moko te asala na onatra areva kozala député na ntango akala okesala kuna nini eza biloko batabwania tata moko te na bomwana na biso areva azala ministre lelo sikoyo komi soko ozala bien na vie na Congo ministre longo ozala boye donc bokomisi gouvernement lokola blague nga aza na baninga nanga mosusu bavani pied ma député aza na Congo wana vani pied no ebike mawa donc nakobete mbata na konti na nga moko donc vani pied muta pasi mais otuna boya sina soki déjà nete zambe l'état osaka nango examen d'état donc comme examen d'état mon sina soki déjà ya nazala kati déjà banini na konti na j'ai nini distraction totika ko distraire pays ezali nation et donc ça posa ko lela so koki musala te oyebi te tika o ba yebi batika la wana po bato batamayele bayali babonya bayana musala wana bazape wana toyebi ke non félicité bravo pour nabino mais o bayebi te laisser tomber senga ke papa o tchakinga on a cop mais simbité papa e père tata moi sino atieyo noko na atieyo mona kasimo atieyo na ba fraude ngana ba tuso ba ministre wana so tale lungi na yo mo na donc oza muta pasi muta désordre azaku na makamba bonya wana rukukuye ozo comprendre donc totika distraction Congo eza lupangu te Congo eza nation yanda kwa mutu te ozo comprendre bon batabilanga ba okende wana ministre comment kana fona ko na ministère fona na député bon so batabilanga batu basala ka siko ba metele ti o balabala baboyi donc batu to ba komaka misu na députation mais dans le sens bon côté ba ko ronfler mona ba vani to 40 ba ronfler na ba alali na yi ba explication côté le côté distraction le Congo est côté distraction dans tous les domaines ya ka présidentité et puis na osenga que non botika chef tranquille a surtout kisabino so bo pese la tranquillité a surtout kisabino. Ça c'est le message dans la souka yango na ndenge tozo kende boye na 2023 yende akozala responsable il risque moi makambo moi oui mais en 2023 yende akozala responsable malgré moi bambishi banini banyamu baza kosala mais nga naza na confiance na président na ngai vraiment naza na confiance na président na ngai akosala quelque chose akosurprendre bato ndenge ndeko na ngai nikomo konzauti koloba awa président akosurprendre bato ebele mais boko sepela nayebi ke boko sepela place bozali balongola ba bâton sur les roues batika ko déranger chef mukonzi lelo valera oyebi ke côté na osenga pe grand frère nanga pena donc pas yebinga na kombo so amoni ata fulo te belé ata na ninga suka na kilo ndako benga penga mais grand frère nanga na osenga ke non ninga za boye na moni pe démocratie ngo na ndenge l'équipe trop bato mona lokana ti oza yuma donc ndenge za bongo to système ya ta ko sembola non pe moi sima mo Congo poneti soki bongo te donc faut moi fimbo ezonga muke sala ngo lege neti bangala balobaka donc moi fimbo pe kota na musisa motu po congolais ndimaka na foué tala flama abeta foué bato bamona blague non etika la histoire donc soko sali bongo te na bolembu wana osala tika osekisaka bango bamona neti yuma orke mutaleki yake koleka mutu wana zati ngana mona bitumba na ye en aéroport na mona makamba sala na mona mutomba mukutse na ye mais président c'est lembisa yi mais boti ko mona ga yuma vous comprenez chef ninga zawana ako surprendre bino moi je vous le dis bon ezaka pona nini biso ba congolais
ce que considérez mutu à respecter yo te ce que zui lokola nyama à respecter yo eza pona nini papa wechi omoni congolais abangaka mutu alobisaka ye te na mutu mbongo bato mibale kaka ntango na mutu lelo congolais abangaka kaka na lokona média congolais abangaka mutu alobisaka ye te na mutu aza na mbongo po soko olobisi congolais acomprendre yo ke non bokomba camarade loka président sekisaka bango camarade mutu mbongo babangaka ye mpo na nini aza na mbongo na ye il peut te mettre dans foule akotio na kao akotio na kati ya saki atio na boke na mai ozomona congolais abangaka kaka mutu riche na mutu alobisaka ye te donc tina likambo mba yango wana. Alors on lobby bien comment est-ce qu'on peut développer un pays na ba mentalité ya boye et qu'est-ce qu'il faut faire mais na lobi boye mokonzi ya mboka ameka kopesa mosala loka apesi yango na justice esengo mingi coup de chapeau mibeko ezali mais na kati ya mibeko nyonso bakepe na ndenge moko boye ya kilonde so mpe oleki motu makasi elema ngongi na koexplike yo boye général mayele ntango nga nayaki na armée général mayele aloba boye un discours à général alobi on va vous punir avec amour donc mwana babetaka ye mpo aboma ye te mwana babetaka ye mpo na ayoka mwana bapesaka ye discipline mpo banyokola ye te bapesaka ye mpo na avenir na ye donc président faut punir mpe na bolingo ça veut dire moi fimbu mpe okomprendre eza mpe na kati me na kote mosusu donc eyaka teke non batio na makala jambono makoso mwasi na ye kotikela obimi noko biso monene te okomprendre eloko te fo mwa eloko baflama ezala mpona mwa motu donc chef asa comprendre déjà donc po eloko wana ezala mais badroit de l'homme bakoya lisusu te awa babetaka mabe awa babombaka bato na bapolisier batiaka bato bachifone elongi pa moto akei donc kobeta eza makambo ya droit de l'homme te kobeta wana babike non on va te punir avec amour donc bakonyonga yo moke mpo zonga na molongo mpe mpo kufa te onga na sengi yango soki bongo soki biro wana ebandi nga na koyiya chef de l'état botianga ta second kote kaka indiscipliné moto amangbongi moto ya motu nyamunyamu moto ya désordre donc bato wana soki bobandi kaka mosala wana nga na koya kongo na kosala mosala donc on va te donner une discipline avec amour donc modération okufa te wakumpala olobi nini na makambo niko alobi niko mokonzi le modérateur makambo ndeko nanga niko alobi niko mokonzi alobi aza na raison ya koloba ndenge wana parce que moni ye aza soda ayebi mosala militaire qu'est-ce que militaire ayebi yango ayebi qu'est-ce que la discipline po soda aza moto ya discipline aza moto ya mitindo yango nomoni alobi ndenge wana mais eloko na kosenga na bandeko na biso peuple congolais président azali démocrate bokomisa ye dictateur te po ye moko alobaki yango alingi bokomisa ye dictateur te bopesa ye occasion asala mosala na vision na ye oyo ayeli yango amema makambo na ndenge oyo bino bozolungela keno na dictature babanda kobeta bino fimbu parce que so aza mpe capable ya kosalela yango aza capable ya kosalela yango esalamaka mpe na po tomonaka yango soki odéborde okozwa mpenza chicote soki bamoni mpenza odéborde te bokozwa mpenza chicote donc aza mwana poto ayebi aza capable ya kosalela yango mais bopousse ye na yango te po aza président de l'état mon président c'est quelqu'un qui est logique azalaka mpenza na bosembo mingi voilà eloko na kokoloba yango wana mpona kosukisa modérateur mpona kosukisa conclusion tozwi bakombo vraiment lelo nasepeli mingi na masolo tobeti nzambe abandaki mpe asukisa po ye nde moto ayebi ndenge nini aplanifiaka planète na ye donc mpona congo mpena nango osenga kolela mai miso ebimi po congo nde toye kocomprendre ke no badirigant nde baonyokola biso ozo comprendre babandi yango kala moto bato aye sika aza na ye na nsembo petwama nano aganga kutu makasi te bolingi aganga nana tomboka te bolingi atomboka donc botika chef de l'état asala oyo aza nango nzela napesi ke nyonso makasi eyali nzambe apesa grâce na congo congo ezala clean tobunda na ane ndambo totikali nango na ndenge ya kobunda boye totiata mwa ordre moko tina 2023 bopesa mopepe na président asala moloko moko ya bien epuis nayebi ke asi abandaki kosala mende bakpokoso batapokoso na misu mine bandoki ya congo bango nde baonyokola biso mais soki esimbi nango bokosepela nasala bi kosepela ata 3 fois yango oyo donc le président vraiment bonne chance à toi tobundaka maleme nayebi ke mikakatano eyali mais nayebi ke yo kolonga donc à part ça
esengo na bato bazomona pasi nzambe akobatela bango tokozwaka kolia bato bazomona mpe bisengo baza na bisengo ya bosembo me bisengo ya kolia bambonga bato na balokoso nzambe akanga bango mpenza na punition ebanda na famille na bango banda kobela. Merci beaucoup tokomi na suka émission président conclusion ya biloko nyonso tolobi na article oyo tolobi ya barukukuye sala résumé nyonso. Voilà, donc nakanisa tokomi na suka batata bamama bandeko na oyo nyonso tobalandi biso en direct nakanisa tosuki awa nakopesa kaka mbote lelo bambote eza mingi te napesi na savant JDV place azali napesi mbote vraiment merci topesa kaka longonya na président de la république abeta kaka sete abeta liboko na mesa makambo ekende liboso toyebi ke makambo ekende liboso toyebi ke no aza mobali ya solo solo. Merci beaucoup ndenge tokomi na mais barukukuye boyeba bino barukukuye tokochochola bino tokochochola bino moke tokochochola bino bamama batata bandeko nde systeme ya sika wecha koloba lisusu mingi te nazongeli place na ngai ya cordon président wa kumpala chaque fois akobanda kodésigner tokozala awa lisusu samedi et puis sujet bakodévelopper et bon wechi petit à petit nakomi nano mobange nakomi se retirer. Il faut batu mosusu ya Belgique babima lokola lelo tozi article ya lelo nyamu dimanche dimanche non président ngana lobaki samedi président alobi nini tokokutana dimanche à la même heure ici tokokutana kaka awa 19h 19h voilà dimanche ba spectateur na biso balandaka biso rendez-vous za dimanche esengo kitoko makasi place bato ya kobeta fimbo soki muswahili tobengi ye rukukuye barukukuye fimbo moto ya nyamu fimbo moto ya nyamu mubi fimbo munyangi wa malu fimbo akozwa akokende na boloko. Donc président soki rukukuye aza pembeni na yo beta e fimbo bongo te. C'est ça résolution tozui na parlement bongo te ezali ndenge wana mpo mutu mwindu andimaka kaka na fimbo po moni makila mutu mwindu na mundele ya différent mundele ko bandeke no lesa tiki mais mutu mwindu akomeka ta 3 fois pourquoi comme na 3 fois wana te faut pena fouer soki bandika ba chef de l'état bena donc oluki moyo tina ba kozwanga donc na na tikete na ya kuna pona makambo wana pona discipline moi ndaka muke ekuke wana pona moi mipendeza la mwa mulunge. Merci beaucoup tokomi na chasse ya ba rukukuye ke bana rukukuye